Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, shalom, bananzambe. Shalom, shalom, bisikanyo sotozwami. Ngonga na biso ekoki na tongo na lelo oyotoyaka kobondela. Yango wana nazobelela yo mutu ozuli bakuya kolamuka na tongo na lelo. Lamuka, aime video partager, aime video partager. Oyo basabonate to sabone pona lokumu ya Jésus Christ. Ba attaquant à Jésus-Christ, abisika nyo sobozali, na pesibino shalom, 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 shalom. Toye pona lokumu na nzambe, toye pona lokumu na nzambe, yango wana tozo bete la Seigneur Jésus-Christ maboko. Bete la le roi de roi maboko, bete la le roi de roi maboko, bete la le roi de roi maboko, abomu na lokumu a zanzambe. Amen. Oui, bien aimé, na pamboli yo muto zuli baku ya kokota na attaque matin. Oui, awa ezali bilombe, bilombe nde obalamuki obaye ko zongisa kembo lokumu epa ya Jésus-Christ. Bien aimé dans le Seigneur, tozali vraiment na besoin ya molimo na Nzambe, tozali vraiment na besoin ya Nzambe atambu sabiso, tolala ki lokola bakufi. Tolala ki toyeba kite. Mais Nzambe na bolingo na ye abateli ngai, abateli yo, abateli bana, abateli mobali, abombi biso, oyo tokomi na tongo na lelo, yango wana tozo zonga en guise de reconnaissance pour na kopesa Nzambe wana merci. Tozo zonga en guise de reconnaissance pour na kotalisa lieu d'appartenance na biso. Ngai na yo toza kosa appartenir na trône ya Nzambe, yango wana à chaque fois tozongaka na se ya makolo na Nzambe pour na kozongisa kembo lokumu. Amen. Oui, bande konanga. Thème na biso ya tongo ya lelo tokolobela au sujet ya semence. Na tongo na lelo tozolobela na tina ya semence. Pourquoi tozolobela na tina ya semence? Tozolobela na tina ya semence parce que semence oyo ebongisi ba vie ya batu ebele. Semence oyo ebebisi ba vie ya batu ebele. Semence oyo ekangi et compliqué batu ebele na sena moi yango wana tozo zonga na semence. Pourquoi? Parce que Bible ezoloba na biso na Genèse, Dieu créa l'homme à son image et à sa ressemblance. Bien aimé, Nzambe tanga zo créé ngana yo na image pe na ressemblance na ye, a créé biso kakate, mais a tie bonzambe na ekati na biso. Po yo o ressemble na Nzambe, il faut zala na semence ya Nzambe. Po yo zala na ressemblance ya Nzambe, il faut o zala na semence ya Nzambe. Yango wana, semence wana nde esala kake, tango moto azo kola, moto azo mata, moto azo kola, moto azo mata, azo bimisa ba fui ya bonzambe. Pourquoi ozana semence ya Nzambe, yango wana ozo bimisa ba fui ya bonzambe. Ozo bimisa fui ya bonzambe soki ozali ne loko ya Nzambe na kati na yo. Ba semeur, ba semaka po na nini? Ba semaka po lobi tango mbule ko beta, moyi ko kota, mbuma na ye oya lonaki ebota eloko ya malamu. Tango bango bayaka kolona biloko na bango, bayaka kolona biloko na bango, bayaka azobwakela yango mai, azolingezwa moyi, azolingezwa mbula, azo surveye biloko ya mabeza la te po ya empêcher semence na ete. C'est la même chose na Nzambe ndenge asalaka kati na biso. Nzambe azo sala kati na biso, azo créer biso na image na ye. Na création, tant Nzambe a créé moto, pour moto azwa vie, il a soufflé dans ses narines. Souffle o Nzambe a kotisaki, yango ezalaki semence o Nzambe a kotisaki kati na biso. Nzambe a kotisi semence na ye kati na biso, yango alobi, voici
Je vous ai créé pour le projet de bonheur et non de paix. Et non de malheur, pardon. Nzambe a créé bisopo na ba projet de bonheur. Nzambe a créé bisopo na ba projet de paix. Mais tant nous nini, tu as kakolongo la image ya Nzambe. Tant nous nini, malheur est à kako sabattre na biso. Tant nous nini, kimia est à kakolongo akati na biso. Ezali tango oyo, tokotaka na sommeil spirituel. Ezali tango oyo tozwa kabolembu na makambu ya Nzambe. Ezali tango oyo tokotaka na distraction. C'est à ce moment-là que le diable vint. Et tant que diable azoya te pour ya kobete l'homme a beaucoup. Il est tellement jaloux. Tant naye ezali tellement mokuse. Yango ayaka. Tango ayaka, ayaka na colère. Tango ayaka, ayaka na kanda makasi. Mutoyo, nzambe atieye lobia za la ministre. Mutoyo, nzambe atieye lobia za la patron. Mutoyo, nzambe salie lobia za la milliardaire. Mutoyo, nzambe salie lobia za la mama mapasa. Diable alingi boyete. Azo rodé, Bible Zoloba, le diable rôde tout autour, cherchant qui dévorer. Ngaïna yotoza elanga na Nzambe. Ngaïna yotoza na elembo ya bon Nzambe. Yango ifoto kiltiva kakati na biso vie de prière. Yango mon évangéliste Michel Ekuchu a instaura système oyoya, attaque matin, attaque midi, attaque soir. Yango nezo nourrir spiritualité katina biso. Yango nezo sala que homme intérieur o ezali molimo na Nzambe ezo atay. Ozala lisusu diriger na ba sentiment te, mais ozala diriger na molimo na Nzambe. À chaque fois ozo poussa na pembeni na Nzambe, Nzambe zo déverser biloko na katina yo. Pe Nzambe zo longola ba biloko ezali ya yete o tozo benga ivré. Pendant que yozo lala, c'est à ce moment-là que le diable vient se mettre livré en toi. Pendant que yozo nan na distraction, eh, nazana mo amuke, bamoka prière, bamoka prière, basa elo msoute, yango na chaîne wana, bazara na makam msoute, ka prière, et te bonde la tiwapi. Bien aimé, prière est une arme efficace. Bible dit que celui qui est capable de prier est capable de tout. Yango na to benga ko chaque matin ne kokota to bondela. Yango to benga ko chaque 12h ne kokota to bondela. Yango to benga ko chaque 22h ne kokota to bondela. Eza na tina pe eza na motuya. Ani na oboya te na kolia. Oui mama, eza malamu oboya to kolia. Na mtu ana soko za mtu amisala mabe. Azo saka na mbongo na ye. Ata yo na ebo bimite. Ato pesa ka ebizite. Me mbongo na ye. Maloba o azo loba likolo na yango. Ezali semence. Maloba o ya azo loba likolo ya mbongo na ye. Yo suko zwi. O nye. O koti si semence wana kati na yo. Ote e. Wana. Wana papush te. Wana papush. Ya ya raka asungiba na simi de la kei. Eh. Likambute mama. Mais biloko yazo tika kati na ona nzela mbongo wana. Oyebi yamu. Oyebi yamu te. Bien aimé semence. Eko kiko zala. Elamba ya kolata. Bino batobo mesana ko lula lula. Bidefa defa. Yana mona ki rob lula ta kilobi. Kano. Eh. Pesanga te enana feti mo dimanche. Na chauffeur. Pesa nga teena okende kilte dimanche na lata. O dimanche on va na kana bali boso. Bako sentir robe wana e som. Yaya robe a mutozo ke eko defa. Oyebi etadam na e.
akozwaka robe wana akeyi nango na monde na bango asaki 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 ba robe na ngai tanga kolata eloko boye komela e tanga kolata makwanje bima e tanga kolata tofine bima kaena se tanga kolata yo remarkate bando lata ke la mère copine na yo wana vina o echangea bino boka nsa semence zakaka ba pesa onguba ba pesa omikate. Et comment on a formé belé? Le diable est malin. Le diable est malin, bien aimé. Yango Seigneur Jésus-Christ a tindi na tongo na lelo. Natali sayo, eloko nini semence et yaka kosala na vie abatu. Toza na deux sortes de semence. Bonne semence na mauvaise semence. Bonne semence ezali oyo Jésus-Christ a tiakati na biso. Dès la création, Yango a mis de bonnes semences. Il a mis le projet de paix et non de malheur en nous. Parce que nous portons sa semence. Nous sommes ses disciples sur la terre. Nous sommes des petits dieux sur la terre. Mais Nicolas a connu la Lulanayo au changeant nature. Nicolas a dit Zouazouanayo au changeant nature. Tu n'as plus l'image et la ressemblance de Dieu. Nicolo est le Koso. Tu n'as plus l'image et la ressemblance de Dieu. Nicolo est Kozanga. Bien-aimé, natongo na lelo. Yeso atindinga na ya koyebisa yo. Que il est temps pour toi. Ya kolongola ba ivre o ezakati na yo. Il est temps pour toi. Ya ko se débarrasser na semence ya ténèbres. Pour que yo vivre gloire ya Nzambe. Pour que yo mona ba prophétie o ba sali na Nzambe ba lo bakati na yo koko kisama. Bible zolo bananga inini. Le Dieu veille sur la parole de ses serviteurs. Jusqu'à ce qu'elle s'accomplisse. Nzambe aza fidèle na maloba na ye. Nzambe soka tindi basali na ye balobela yo. C'est parce que c'est la vérité. Mais pourquoi ozo vivre maloba na te? Banda baloba yo ko bala. Ti lelo a ta fiancé azate. Banda baloba ke yo ko bota mapasa. Ti lelo zemi ozoate. Banda baloba ke yo ko zwa mukanda. Ti lelo mukanda wana ozwate. Ozwate pona nini? Parce que okoti sa sommeil spirituel. Prophétie ezali o nzambe alobaka pona vie ya mutu. Mais pas prophétie eko kisama. Ezali na ba étape. Parmi les étapes wana ezali prière. Parmi les étapes ezali jeûne. Parmi les étapes ezali crainte ya parole de Dieu. Ozo prophétie que yo ko bala mais yo moko marche na yo et comme ko empêcher prophétie ane ko kisama o ko bala ndenge nini soko sala mibali 4 bien aimé o ko bota ndenge nini soki yo moko ozo mela bakisi obimi na Jean omelikis obimi na Pierre omelikis obimi na André omelikis siko mwana ngoko simba e na moyen nini. Te, au moningaï, naza chantre en église, moyen te, soki na memise mi oyo, et ko sala bien te, bandimi ba koloba, pasteur na biso koloba, il faut na kende kolongola. Kolongola za mabete. Oyebi combien ba kenda kolongola ba zonga te? Oyebi combien oyo ba kenda na bandenge na bango ko sala makamu na ndenge na bango esimba te? Olongoli lelo zemi po baninga na oya koral bakotchola yo. Olongoli lelo zemi po collège de pasteur bako minimize yo. Mais tango ko bala lobi eke okomo luka mwana balobi trompe bakata. Okolo ba prophétie ya Nzambe za lokuta. Dieu n'est pas un homme pour mentir. Ni un fils de l'homme pour se repentir. Yaya il faut tobongi sa marche. Yaya il faut tobongi sa marche. Tant que vous avez un sujet de prière, bondez-la. Bien aimé, que ça va ventir, bondez-la. Tant que l'église va décréter jeûne et prière, kota jeûne et prière. Oyebite, nasima jeûne et prière, wana, nzambe a kosala nini na vina yo.
oyebite na simajen de prière wana eloko nini ekomema na vie nayo ne konanga na zo pesa o témoignage na tongo na lelo ngai nde konabino na zalaki na sérieux problème ya gastrite na bombeli binote bana na nzambe ngai moko na zana bakisi oyo ke se na pesi muto azana problème ya gastrite ayoki bien abiki. C'est vrai que l'amélioration est allée par rapport à ce qui est avant. Mais ici, il y a des jours où il y a des crampes, des jours où il y a des gauches, des jours où il y a des gauches, des respirations. Il y a des gens qui sont allés. Ce qui est renvoyé, au Coca-Cola. Ce qui est roté, au Coca-Cola. Il y a des gens qui sont allés. Il y a des gens qui sont allés. Pour yamonde kozangi so kimia journée tina butu. Mais bien aimé, to koti jeûne il y a 5 jours, il y a jeûne et prière. Yaya. Natali ko tuto estomac e ko palola e ko salabo e ko zong sangabina oké na ngobongo soke na kufa kuna na kufa kuna. Bien aimé na jeûne, prière, jeûne et prière, jeûne et prière, jeûne et prière. Avant dernier jour. Ha. T'as aussi prié de 0h à 3h30. De 0h à 3h30. Prière et bandi, prière et bandi, prière et bandi. T'as bondeli, t'as bondeli, t'as bondeli, t'as bondeli. N'a dit si on va délivrer ce qui est ça, ma qui n'a pas tout à la. Bah, oh, bah, sandi, bah, sandi. Bah, oh, bah, comme banca, le cola, bah, nyoka. Oh, mon amoutoumé, azo sa la forme, nyoka. Wana nyo, c'est ça qui va semence à ténèbres. Diable a seulement babilo qu'on est, ouais comment qu'on complique lui son avis. Na minute on a zoé bisabino, libulu on a yo kaka na mopandi, exacté. Tel comment Dieu est bon, qui s'immunité na meli, qui s'immunité batinde linga na poto, exacta ba calma, exacta ba calma, exacta ba calma. Les mêmes qui à côté na vie na yo, à l'ongola. C'est ma sinon sur les ténèbres. Ouais, complique à yo. Ouais, l'éli saka yo. Ouais, tout l'éli saka yo. Ouais, zani saka yo. Au nom de Jésus Christ. Et l'oké l'éli saka yo, on a l'élo etika yo. Et l'oké complique à yo, on a l'élo etika yo. Bien aimé, c'est mons. Bah, qu'on kipe pour koti sa yo, on a ndoto. Ba ebi ke na moi azarabilia liate, na moi azaraka fier, na moi apona raponaka, ba oyana ona ndoto. Ya mwono zaraka soko lali o lali o zolota, o zoli anguba, o zoli amikate, boza na feti, bozo li atmisumi, bozo vivre, bozo bina. Ba feti ya mwono ya zaraka na butu na mwono zarate. Nguba ngoya yo ya kako yo kangwe lengika na ndoto. Na moibo olinga kutu nguba te. Mikate kutu kipa kango te. Mena butu nivo liya kango. Bien emeza ba semence. Le diable malin. Pendant que yo zana sommeil spirituel. Ako ya na ndoto. Ako koti sa obi loko. Ako tia obi loko. Ako bouje vina yo. Ako bouleverse. Alongoni makambo ya malamu. Azwi makambo ya mabe ya tie. Yango wana ifoko bonde laka. So ki attaque 22h bandi avant olal obengi bana bokoti prière bobondeli bobondeli bolali botiki butu na biso na na maboko na nzamu. Wana tamu diable akoya akomona binote po boza couvert na makila ya Jésus-Christ. Mais ça ni sabana na vie de prière. Mais ça n'est pas mon bali dans la vie de prière. Mais ça n'est pas moi aussi dans la vie de prière. Parce que biloko yo, bozono banana mnyoko, ezoko kakosila te, Yesu Christ waza capable, yako sili sa yango. Yango na beleli Jésus Christ, na tongo ya lelo, ayako mettre fin na likambo zole lisa yo. Na beleli Jésus Christ, na tongo ya lelo, ayako pesa bana na libalo zotungisa yo. Na beleli Jésus Christ, na tongo ya lelo, ayako pesa poste, oyo zela pendant longtemps. Na beleli Jésus-Christ, na tongo na lelo, ayako bimisa yo, na libulu ya bandoki. Au nom de Jésus-Christ. Oui, bien-aimé, longo la sommeil spirituel. Tango yoza na sommeil spirituel, eza tango, diable ayaka na Jean 10, 10.
Le diable ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Diable tant azo ya ko dérober, azo ya ko dérober à venir ya bana na yo. Diable tant azo ya ko dérober musala ya mobali na yo. Diable tant azo ya ko détruire éducation ya bana na yo. Bana na ba zaka kokola bien, bana na ba koma ben poli, bana ba koma kotele melayo, yo lobi ye pa lobi, odi to kotala ye pa lobi to kotala. C'est parce que le diable est venu pour détruire. Diable a souka kana ko détruire te ayaka tia boma. So ke ko tia semence na ye, aye ko longola image ya nzambe kati na yo. Soka eko tia semence na ye, a eko longola, o nzambe abongisa na vina yo. Ozalaka mtu malamu, okoma na image ya ba maladif. Ozalaka mtu malamu, okoma na libanji ya ba seliba. Yangwa na yo libala, esimba kate. Boko banda fiançaye, soki bokomika na ba projet ya libala, epanzani. Boko banda na fiançaye, soki bokomika na projet ya kokende liboso, e baby, po, eza semence o diable aloni katina yo. Baninga bazozo aposte na musala, yo zozo ate, po diable asia longoni, o nzamba tchaki katina yo, atie semence na ye. Yango wana yozana ba epe kiseli. Esika batu bazo kota yo kota kate. Esika batu bazo zwa yo zwa kate. Yango lelo kolo Yesu Kristu na moto na nzambe azikisa semansu nyonsu. We komplika kayo, we bundisa kayo, we telemela kayo, we kanga kayo. Au nom de Jésus Christ. Reçois la liberté de Jésus Christ. Délivrance, yon attaquant au tiki pongi, au lamou qui pona koyon kamongongo na nzambe, yeba ke tongo elelo, ezali li pambo li pona yo, tongo elelo, ezali pambo li pona bana na yo, tongo elelo, ezala surprise agréable pona tina na yo, loba amen. Ne konanga Yesu ako sakate, Jésus Christ est fidèle, alobi na biso, invoque moi je te répondrai. Yangonde te eko sala na tongo na lelo. Je t'annoncerai des choses. Les choses cachées que toi tu ne connais pas. Yangonde te eko sala na tongo na lelo. Te eko invoke nzambe o akoka na nyonso. Te eko invoke nzambe o apesaka nyonso. Te eko invoke nzambe o akangolaka. Po ba vi na biso ezala sauvé. Sommeil spirituel. Et pour ça, quand on est en Zambé, sommeil spirituel, et le monde là, quand on est en Zambé, n'est-ce pas la semence au diable à Tchak? A-t-il un kilo, il y a prière? A-t-il un dégoût, il y a prière? Tant que vous avez besoin de prière, vous avez dit, ah, je suis en train de faire et combien de belles et de salité, je profite de Nika. Tant que vous avez besoin de prière, vous avez besoin de prière, ah, na kende nanu, vye nanu abenga kinga, tamo suwa olongo langa mwanzete. Tamo zana priye, bazote, nde er yo poni ya kolala. Oh, maloba na nzambe nde fungola kama yele. Maloba na nzambe nde memakalimia, paske nzambe avandi kati na maloba na ye. Diable soka seme biloko na ekati na yo. Alongoli posa ya koyembe la nzambe. Alongoli posa ya kobine la nzambe. Alongoli posa ya kobondela. Alongoli posa ya kokende priere. Alingi a izole yo. Potango ago izole yo. Asala o biloko a vitfe. Asala o biloko a mbalasuka. Oyoki biloko ezaga. Yabuka lelo lamba lelo. Eh. Muta bande kokende kaka babonika abeti libaku pu akwe. Eh Simba, Simba, Simba boke hôpital. Ote azali susute. Eh diable asala abiloko wana. Abeti eloko a vite fait le temps bokenda hôpital trop tard. Bien aimé, vie eza na valeur tant toza na bomoi. Vie eza na valeur tant tozo pema. Vie eza na valeur tant tozo tambola. Alors tant yo za na bomoi, profitez-en. Profite-en pour le coma libre.
Profite zapolo kangolama. Profite zapolo bondela. Profite zapolo kumi sanzambe. Bible zoloba, priez sans cesse. Bien aimé, libonde li ya tongo, oyebite miracle nini kome mana poko. Libonde li ya poko, oyebite miracle nini kome mana tongo. Mouto a vumba ma kaliboso na Jésus Christ, yenda za ke lombe na journée. Mouto a vumba kama bongo na ye, pona konuka nzambe, yenda za ka victorie na vie. Koyake pa na nzambe le ko l'habitude te. Yakake pa na nzambe po ma vie en dépend. Yakake pa nzambe po nzambe wana to comprena ke azamo baten. Nzambe wana to comprena ke apesa ka nyonso. Pendant que biso tozo ya ko luka nzambe, esa pe na ebele o bake ko gumba mena bikeko. Pendant que biso tozo ya ko luka nzambe, esa pe na ebele o bazolo bana nzungu. Biso to yebi nzungu eza nzungu wa kolambela me bango ba yebi nzungu eza ya makambo mususu. Pendant que biso to yena liboso na nzambe eza pene ebele bake koloba na toilette. Pendant que biso to yeko luka nzambe eza pene ebele o bazo kende kolobela kombo. Bible zoloba y aura la différence entre ce qui me sert et ce qui ne me sert pas. Bien aimé, il faut différencier ça là. Nous sommes tout en qui Jésus Christ. Na bango ba tba lobe le kombo. Na tongo, il faut différencier ça là. Place bango bazo souka biso tozo leka. Place bango bazo tele ma biso tozo kota. Place bango bazo zwa te biso tozo zwa. Ya mwana me différence. Bible pesi biso elobi na biso, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Pendant que yo lali, babwa ki bambasu, babwa ki malade, babwa ki ba accident. Maintenant, on a tombé tokoya toko nyata yango pe ko sa bi sur le côté. Parce que nous dégageons en nous la chaleur du Saint-Esprit. Muto ayaka na mabondeli appelaka moto. Nzungu ya moto ndinja pusa na kate. Nzungu ya moto fourmi puku apusa na raté. Tant que yozo pela moto biloko ane ko simba yote. Ata ba bwaki mbasu ba sangisi ya quartier mobimba ba bwaki lyo na porte ya lopang. Mais yota ozo ya ozo pela moto eloko nyoso ba bwaka ki ekozala na effete na vie na yo. Ekozala na effete na vie ya bana na yo. Semence nini ba deposa kati na yo. Semence nini ba tia na nzoto na yo. Semence ba kokio bongo lango malade. Oliaka nguba na butu, me lelo e bongo lela omote mutu pasi. Oliaka mikate na butu, me lelo e bongo lela o cirrhose de foie. Oliaka msuni na butu, me lelo memela o stérilité. Oliaka omelaka na butu lelo ekomela yo kufa obela lelo okufa lelo lobi musika ba pesa ona kombo akufa lobi bino boyoka na nte batoyo totambola na bango tokola na bango moko te babada benga akufa lobi bazali ebele eh? Azwa ba soin ya ndenge na ndenge amela ba kisi ya ndenge na ndenge asala makambu ya ndenge na ndenge atika ya kozwa lobi kote menga na yebisi yo likambo ezole lisayo wana Yesu aleki yango na nguya. Likambo ezo tungisa yo wana Yesu aleki yango na makasi. Elongi yo me elongi Jésus Christ te. Bible zoloba nous combattons dans la victoire. Yesu oza kati na biso apesa biso elonga likolo ya bitumba oyo kutu makasi na biso moko ekoki kokoka te. Nzambe nini yo salelaka? Nzambe nini yo landaka? Nzambe oma na ekote ya yo se Jésus Christ de Nazareth. E lombe na nyonso. Nzambe alonga kufa. Nzambe atika mavele vide. Nzambe atika kufa na defo. Ne Yesu wana na eko benga. Bible zoloba, si l'esprit de celui qui a ressuscité Christ d'entre le mort habite en vous,
rendra aussi la vie à vos corps mortels. Loba amen. Oazo met amen, nzamba pambola ye. Oazo met amen, yeso kota likamona ye. Oazo met amen, nzamba kawusama ya misu na ye. Oazo met amen, nzamba pesa solution na problème na ye. Biso tokoki kolanda Jésus-Christ te, tozala kaka bakufi jamais. Bible, quand on a un livre potentiel, quand on a un journal, il y a quoi coûter. Bible est une inspiration divine. Maloba o eza na Bible, eza capable, elle a ta vie na yo. Maloba o eza na Bible, eza capable, o vivre yango na bomoto. Pourtant, le retel, mon ami, soit batolobi, naï, naza témoignage vivante. Il y a maloba na nzambe. Eh! Famille est qui décide que na libala oyo basi ba kobota te poto tia semence ya stérilité kati na bango, mais yo oza en Christ, tu es la loi d'exception en Jésus-Christ. Bango ba bota te, mais puisque toi tu es en Jésus-Christ, vie à Christ za kati na yo, yo kobota. Limote koki kobwa ka semence ke na libota oyo bana mibali ba kosala te. Mais yo mwana mobali oyo yamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, oza la loi d'exception en Jésus-Christ. Okomona bango basala kate, mais yo okosala. Diable ayaka ka kosala contraire oyo maloba nzambe zoloba na vie na biso. Nzambe ayaka kosala makambo ya malamu tangu yo omitiki omiyebite nesika neko na ngai. Na tongo na lelo, eza tongo ya miracle, tongo ya lelo, eza tongo ya changement, tongo ya lelo, eza tongo ya délivrance, tongo ya lelo, eza tongo oyo, nana il faut tokango lama. Délivrance, eza consiste na restauration ya mwana na nzambe. Délivrance, ezo ya kozomi sabiso na état initial, ezo bini sabiso na bamprise ya diable, ezo restauré biso tozonga à l'image et à la ressemblance de Dieu. Poto vivre maloba o nzambe aloba ki na biso na création. Yango wana oza na temps ya distraction te. Oza na temps ya distraction te bien aimé. Nathalie lobi na internet. Pendant que Bino Bozo sala ba ventir, diable azo banda déjà na génération moussous. Ba fote tamboli na internet na ebite soki Bino Bomonite. Ba pentacle, ba tiewana. Bazo initié bana na sorcellerie. Bazo initié bana na sorcellerie. Biso nyonso tozaka kobanga, soko moni mutu ya mwindu, na maseke, bozo ganga, bozo lela. Mais bana na posé. Mutu moko alati elongi ya maseke, elongi ya ndoki, asimbi livre, aote ya bango bango pe bavandi bien ba Hollande. Talaka ba dessin animé nini ba no ba talaka. Ote, bango bazana bango ba yanike, eza dessin animé. Hein? Diable akoti na domaine nyonso. Tana eza mukuse bien aimé. Yango alingi enrôlé le plus de personnes que possible. Aza ko enrôler azo ki pété. Diable aza ko enrôler même na libumu. Bozoka ba témoignage te ngai ba pesa nga kindoki depuis na zaka na libumu mama na nga. Eh! Mwana azu kindoki na libumu mama tia kolaka. Tia ko bara na 12 ans, tia ko maka na 20 ans. Tala dega. Surveya ka bana, tala ka ba téléphone na bana. Asolola na nani, atala ka film nini, dessin animé nini atala ka. Biso tozaba na nzambe, il faut tozala éveiller. Éveil spirituel, il faut kota. Oye priya, bana bayete, na tiki bango balala, baza fatigué. Hein? Tant que yozo le baza fatigué, diable azo koti sa bango makambo na dessin animé. Diable azo koti sa bango makambo na internet. Yoza aki na bana malamu, bana bakoma kobela bela. Bana bakoma mituri kolo. Bana bakoma ozo yé bakutu place ninyo bandate. La mukandeko fungola misu miso ko fungola ngona prière nzamba ko talisa ma bomba mi
yozato zana musala menga ba capable ala kisoma kamuni zole kananda kunayo yozate ozana biro nzamba za capable ala kisoma kamuni ezole ka nambana nayo. Dieu est capable de tout. Bango bandoki batala na miroir, mais yo isifi ya kobondela, ya bakondele boche, sheke ya bakaya, inda bababa, sanda balabako, oreke belele kai, nzamba za capable ya kotalisa yo. Ya zo kendo luka ekran, ya zo kendo luka boule de cristal, mais yo, 10 minutes ya concentration na prière, nzamba za capable ya korevele. Libondeli eza clé passe partout. Libondeli eza clé passe partout. Libondeli eza loko ya motuya. Kole maka prière te. Kota ka prière. Koti saka banana o prière. Koti saka mobali na o prière. Pona ko pesa accepte na diable. Yaya tolingi to bondela. Tolingi to bondela. Yo moko mitala. Et le connu, il y a sale là, on a tongo na lelo. Parce que Dieu est capable. Oh, bien, c'est moi, tu es maka. Dieu est capable de faire tout ce qu'il dit, il fera. Il accomplira toutes ses promesses envers moi. Je garde ma foi en Dieu. Il n'abandonnera pas, il sera. Oui, Dieu est capable. Yako sala nyoso aloba pona vina yo. Nzamba za capable. Yako kokisabilaka na ekati na yo. Gardez kondima, gardez foi, gardez attachement. Tamola na kobanga nzambe, yo komona maloba oye kokokisama. Tambola na kobanga nzambe, yo komona gloire na ye. Tambola na kobanga nzambe, yo komona délivrance na ye. Eloko ba yiba ona bondoki, Yesu a capable ya kopesa o le double. Eloko ba botola na ténèbre, Yesu a capable ya kozongisela yo au centuple. Loba amen. Loba amen. Yamba miracle na tongo ya lelo. Yamba victoire. Yamba réussite. Yamba changement. Yamba épanouissement. Yamba promotion. Yamba délivrance. Yamba miracle. Au nom de Jésus Christ. Oui, bien aimé. Tokomi na tango ya kobondela. Tokomi na tango ya kobondela. Ozo senga nzambe merci. Merci, merci Jésus, merci, merci Jésus, merci, merci Jésus, alléluia. Merci, merci Jésus, merci, merci Jésus, merci, merci Jésus, alléluia. Merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus. Alléluia. Bien aimé, nous autres qui nous pèse ensemble, merci. Le bon Nzambe, merci pour la libonde li ya tongo ya lelo. Merci pour le contenai parmi bataka ya tongo ya lelo. Merci pour le la musingai. Na lala ki lokola mokufi. Opesi ngai pema. Bana nanga balala ki lokola bakufi. Opesi biso pema. Opesi biso journée agréable. Tombo la mongongo. Tende te pambo la Nzambe. Kole Yesu na tombo lino. Nzambe malamu na kumisi yo. Papa ki mama na yo na tongo la lelo. Yawe tombo la mama yo koyo. Yale pambe la mana ye mousisi le kola yo atalite. Na eleve kombe na yo Jésus Christ. Na eleve kombe na yo Jésus Christ. Na tongo na lelo zali Nzambe. Mopesi na pema. Mopesi na kinya. Mopesi melonga. Nzambe malamu. Oko kani na motote. Osala kaloko la motote. Le créateur incréé. Le dieu de miracle. Le dieu de ma vie. Le dieu de ma résurrection. Oku mama. Opambo la ma. Tombo la mana yo. Na libeta na nga. Tombo mana yo na bomoi nanga. Tombo mana yo na via bana nanga. Tombo mana yo na musala nanga. Tombo mana yo na santé nanga. Tombo mana yo na activité nanga. Tombo mana yo na bandera nanga.
tombe ma Yesu, l'icolé à Bandoku, Yesu tombe ma, l'icolé à Coutine, Yesu tombe ma, l'icolé à Maladie, Yesu tombe ma, l'icolé à Bokitiste, Yesu tombe ma, l'icolé à Illuminati, Yesu tombe ma, la tombe de l'icolé à Président, la tombe de l'icolé à Roi, la tombe de l'icolé à Ministre, la tombe de l'icolé à Macambozo le Kelanga, la tombe de l'icolé à Macambozo Tumisanga, la tombe de l'icolé à Nosso Avinanga, la tombe de l'icolé à Katina Esika, au nom de Jésus-Christ. Oui, bien-aimé, wana tozo zonga na nzela na repentance. Ozo zonga na nzela ya repentance. Po Bible zolo banabiso, l'âme qui pêche, c'est celle qui mourra. Bien-aimé, Bible lobi lisusu, Dieu est riche en bonté et lent à la colère. Yango na tongo na lelo, ozolo bana nzambe, miséricorde na ona vie nanga, miséricorde na ona vie ya bana nanga, miséricorde na ona vie ya mobali nanga, kolo Yesu yoka biso mawa, toza bato na masumu, totambusama kina kobanga yote, tosala ki volonté na yote, yango toye na nzela ya repentance, Yesu limbisa biso, bondela deko, kolo Yesu, na yeto senga mawa na yo, ntamba lola, yote langa mawa, Papa malam, limbisa etambo minanga, nazame tona masumu, nasala ki volonté na yote, na wumeli na kotonga, na wumeli na koyiba, na wumeli na koswana, na wumeli na kolula, o nyoso na salaka, ezapo na kilunga, o nyoso na salaka, ezapo siyoka nga mawa, papa kitisa miséricorde na yo, kitisa miséricorde na yo, Bible zolo banangai, tu renouvelles ta bonté, chaque matin dans nos vies, bonté na yo, miséricorde, Eza ya renouvelable, na tongo ya lelo, na vie nangai, na vie ya bana nanga, na libota nanga, na banzela nanga, na misala nanga, na sana posa ya mawa na yo, na sosenga mawa na yo kati nanga, kole yo kanga mawa, Yesu limbisa mabe nanga, Yesu pardonne ngai, Yesu limbisa mabe nanga, Yesu limbisa mabe nanga, na zamo tona masumu yao, na zongi na nzela ya repentance, kole yo kanga imawa, kole limbisa ngai, au nom de Jésus-Christ. Oui, ndeko nangai. Ozo ke ndeko senga makila na Yesu. Makila na Yesu na tongo na lelo esuko la bomo inayo. Makila na Yesu na tongo na lelo e rendre yo plus blanche que la neige. Le sang de Jésus. Le sang, oh le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Alléluia. Le sang, oh le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang, oh le sang de victoire, le sang de Jésus, alléluia, le sang, oh le sang qui nous sauve, le sang de Jésus, le sang, oh le sang qui nous livre, le sang de Jésus, alléluia. Le sang, oh le sang qui nous lave. Le sang de Jésus, alléluia. Le sang, oh le sang purifie. Le sang de Jésus. Le sang, alléluia. Oui, bien aimé. Ozo kende ko senga makila na Yesu. Makila na Yesu na tongo na lelo, loba makila na Yesu, suko la vinanga, makila na Yesu, peto nangai, makila na Yesu, sanctifienga, beta maboko, belola le sang de Jésus, le sang de l'agneau, tita, peto nangai, makila na Yesu, ganga na vinanga, makila na Yesu, suko la bomo inanga, makila na Yesu, gengi sangai, peta katinanga, ya masumu. L'ombre la milieu à ma soum, l'ombre la puissance à l'issoum, l'ombre la pouvoir à l'issoum, Katina Bomo Inanga, Makila na Yesu, Sopana, Lepana, Sopana, Sopana, Ngengi Sangai, Peto Langai, Suko Langai, Suko la Banananga, Suko la Mobali Nanga, Suko la Misala Nanga, Suko la Babilo Nanga, Suko la Nako Nanga, Makila na Yesu, Sopana Lele, Sopana, Ngengi Sangai, Peto Langai, Ngavu Langai,
Akila na Yesu, kota kati nanga, kota na libumu nanga, kota na nzoto nanga, longola, eleko nyonso, ezali ya yote, evanda kina ndela elisumu, elewa, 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 makila na Yesu, longola lisumu, longola molili, longola maske de gerez, longola komplikasyon nyonso, ekota na vinanga, nandela elisumu, ebima, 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 au nom de Jésus Christ. Et que le Yesu yaka, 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 malima mandame yaka, et que le Yesu yaka, et que le Yesu yaka, et que le Yesu yaka, malima la mante yaka, tamora bana yaka, et que le Yesu yaka, et que le Yesu yaka, malima mandame yaka, kita yosala yaka, et que le Yesu yaka, et que le Yesu yaka, yaka yaka lele yaka, yaka yaka lele yaka, yaka lele yaka, yaka lele yaka, mani mona jambe yaka, yaka lele yaka, mani mona moto yaka, yaka lele yaka, kobele liye yaka, yaka lele yaka, kita yosala yaka, yaka, alele ya. Le Saint-Esprit de Dieu n'a pas les lieux qui t'a entendu dans le lieu. Il y a ta côté de la moto, pour la moto Katimanga, pour la moto Nabinanga, pour la moto la vie à Banananga. Esprit de Dieu, révèle-toi en moi. Esprit de puissance, comme dit Sanga Nanguyana. Esprit de puissance, comme dit Sanga Nanguyana. Molino Mosante, moto Nayopea, Nabinanga, la vie à Banananga, la vie à Mobali Nanga. Molino Mosante, Nandam. Kita languyana yo, moto, moto ya molimo mosantu, pela, pela, pela na ndako na ngai, pela na babingo na nga, pela na musala na nga, pela na vila bana na nga, molimo mosantu, na bele wiluyana yo, epela, ekita, epela, au nom de Jésus Christ. Bien aimé, Bible Zoloba, lorsque nous dormons, le diable vient et s'est mal ivré et s'en alla. Ivré ni ni baloni na boutu ya lelo na vie na yo. Bakoki kolo na malade, bakoki kolo na mpiaka, bakoki kolo na accident, bakoki kolo na koufa. Yo zoloba, semence nyonso. O ezali ya nzambe te, o elona mikati nanga, na butu ya lelo, na nzela ya bandoto, na biloko ya kolia, na bilamba ya kolata, na mbongo, quelque soit forme nango nyonso, e yamba moto na nzambe na tongo na lelo, beta maboko bongela. Le feu du Saint-Esprit, kita, kende ko tumba, semence nyonso, o diable ya lelo, na butu ya lelo, na vie nangai, na vie ya bana nanga, na vie ya mobali nanga, eh yamba moto, semence nyonso eternel, eh poti na ndako nanga, eh poti na vie ya bana nanga, na tenisi ya moto, yo semence ya bolingoki, eh naliaki na moto, eh mbumba naliaki, mikate naliaki, misimi naliaki, eh zika ya moto, moto, moto kita, tuma, semence nyonso, ya ténèbres, eh vandi kati nanga, eh vandanga la motema, eh vandanga la libumu, eh vandanga la motu, eh zika na moto, eh zika na moto, eh zika na moto, moto na nzambe, tuma semence, ya bongoku, na vi nangai, na vi ya bana nanga, na vi ya libota nanga, eh zika, eh zika, eh zika, au nom de Jésus Christ. Bien aimé, Bible et Zoloba na biso, portons toujours dans nos corps les marques du Seigneur Jésus Christ. Bien aimé, mes baladoki, balongo la marque à Jésus Christ et katina yo, batia marque à kolela, batia marque à soni, batia marque à malade, batia marque à limitation, batia marque à échec, yango nyonso salaka et simba kate. Ozobele la moto nanzambe, moto nanzambe kita katinanga. Tuma marque nyonso, o tenebra tianga, kache nyonso, o batia na vi nanga, na vi ya bana nanga, na vi ya mobali nanga, na musala nanga, e yamba moto nanzambe, beka maboko bongela, moto, moto, moto nanzambe, ya kato tumba, marque nyonso, ya tenebra, e vanda melo nanga, e
evanda na libumu nanga, evanda na njoto nanga, ezika na moto, ezika na moto, maintenance and politesse. Eva chana vie abana nanga, na tumbi yango na moto nanga, maintenance and ténèbres, evanda na libeta nanga, ezika na moto, ezika na moto, na yeba yango, na yeba yango, na yeko bimisa, moto nanga, otimba yango, moto nanga, ezikisa yango, moto nanga, otansume yango, ebeba, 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 au nom de Jésus-Christ. Oui, bien-aimé. Pierre, tant que Akota qui na prison, tant que Ange Ayaki, pour l'encobimisa, Pierre, Azongi c'est là qui Pierre, a dit c'est zoa sandal, zoa manteau, zoa ceinture na yo. Ba porte, et c'est là qui kofungwa mayango moko, pour la prière. Pierre abima qui na prison na na manteau na ceinture na sandal pour muto aza na prison akoki ko exercete muto aza na prison akoki ko balate muto aza na prison akoki ko botate muto aza na prison oza na droit ya elo côté yango zo kenda na ba prison ya libanga na ba prison ya milani bolimo na nga bima bima na ndako ya ngala bima na ndako ya ngala bima na mulani bima na botel maléfique bima na village natal bima na se amai bima na mloki et non de Jésus na bele ni molimo na nga yoka na ngongo na nga bima bisika nyonso batanga yo bima bima na libumu ya ndoki bima na libumu ya sapa bima na maboko ya banguna molimo na nga bima na baprison nyonso Ozalaka bien, vie échangea, ozalaka koteka, lelo kweya, ozalaka na mbou, lelo maboko ekauka, eloko nyonso osalaka, esimba kate, parce que ténèbres a botola yo quelque chose. Or Bible zoloba, mon serviteur prospérera. Il se lèvera, il sera très haut placé. Maloba na nzambe, eza journal ya kwa kute. Il faut te vivre yango. Yango zoloba na tongo na lelo, na eko récupéré. Eloko nyonso, ténèbres liba na vie nanga, ezonga, beta ma beko bongela. Au nom puissant de Jésus, na eko récupéré. Santé nanga, na eko récupéré. Mbongo nanga, na eko récupéré. Bipala nanga, na eko récupéré. Vie de prière nanga, na eko récupéré. Ma beko. N'a été récupéré visa, n'a été récupéré voyage, n'a été récupéré célébrité à Banananga, n'a été récupéré la ouverture, ma cambeza à ta malade, ma vie n'a pas récupéré Momo, n'a été récupéré notoriété, n'a été récupéré épanouissement, n'a été récupéré richesse, n'a été récupéré vie de prière, et Fonda a récupéré Yosé Yangai, Manda Ténèbre Iba, Ebima, Ebima. Ébima, au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, Bible, c'est la vision d'un psaume. Pourquoi mourrez-vous avant le temps? Nous sommes des petits dieux. Tozo koufa le kola banyama pona nini. Nzambe a koki ko koufa boete. Nzambe a zolo la vision d'un psaume. A tiena biso ba âge. Oto koki ko koufa 70 ans. 80 ans, le plus robuste à 120 ans. Mais ba jeune bazo koufa. Moi na koufi na 12 ans, na 7 ans, na 30 ans, na 20 ans, na 25 ans. Et za volonté ya Nzambe te. Yangwa na yozoloba, koufa nyonso, o mokili ya molili, ezo bongisa contre vie nanga, contre vie ya bana nanga, contre mobali nanga, koufa wana espela moto, to tumba ba cercueil, to tumba ba katafalque, mabulu na bango et tumbama. Beta ma beko bongela, au nom de Jésus, na eko bebisa, puissance nyonso, ya koufa, contre vie nanga, contre vie ya bana nanga, contre vie ya mobali nanga, biseko ko koufa te, bandeko nanga ba ko koufa te, na rete puissance ya koufa, na ba tibite nyonso ya vie nanga, et vika nanga. Et tu
mbama ya mboko, ebeba ya mboko, na tumbi ba serkei, na tumbi ba katasai, na tumbi mabunu na bango, e nyoso baze projete, nikolo na ngai, nikolo ya bana na ngai, eko beba, eko sa mate, eko kotisa mate, eko simba te, o mabe, Jésus Christ. Bien aimé, ozo kende ko pambo la journée na yo na tongo na lelo. Ozo loba maloba, ya oyo yo ningi ko vivre lelo. Loba journée nanga, ezala ya li pamboli, nazwa bonne nouvelle, nazwa mbongo, na lokota, na kuta na bato ya malamu, faveur ekuta na nanga, privilège ekuta na nanga. Bible zo loba na biso, Esther aloba ki na roi, si je trouve grâce à tes yeux, fais-moi voir ta gloire. Bien aimé, gloire ya nzambe za ma sapote. Eza biloko il faut te palper. Ya ngondo zo déclarer pour ma journée à lelo bolela. Na eto recommander journée nanga. Na mikolo ya lelo, lipambo yo tambola nanga. Lipambo yo tambola na bana nanga. Makila na yo zika biso. Makila na yo komba biso. Eloigné ma, zela nanga singwa ma. Misa nanga pambola ma. Bato ba ya ebele. Yoko nanga teka ma. Lipambo yo teka nanga ko nanga. Bana nanga ba bonga, bana nanga ba tende bitoso, bana nanga ba zala ba te minene, bana nanga ba zala ba te bien, au nom de Jésus Christ. Amen. Oui, ndeko nanga, kende ko senga nzambe merci, pona oya sale liyo na tongo na lelo. Bible zolo ba, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Yango nozo kende ko senga nzambe merci pour na bolamu na ye o ya bongisi na journée alelo pona tina na yo to tomboli mulongo to bonye. Kolo Yesu to pamboli. Nzambe lola te eleve kombo na yo. Merci pour le miracle. Merci pour la délivrance. Merci pour le changement. Merci pour l'élévation. Merci pour la nuance. Et petit bisson à journée à l'élo. Kombo na yo kumisama. Kombo na yo pambolama. Au nom de Jésus Christ. Oui. Bandeko oloma nubo yambi Seigneur Jésus Christ était comme Seigneur et Sauveur. Bosa la libondeli aussi manangai. Loba kolo Yesu Christ. Natambu saki bomo inangai ngai moko. Na umeli na masumu. Kasi na tongo ya lelo, na ye na sena makolo na yo, na fungoli motema na ngai, na yambiyo lokola mokonzi pe mobiki sinanga, efase masumu na ngai, koma kombo na ngai na livre de vie, libela na libela, amen! Bete na Jésus Christ ma boko makasi, abomina kendo, abomina lefumu, abomina masanke li. Amen. Oui, ndeko na ngai, toko sili saboete, sans pour autant na rappele bino, defi oyo Eglise Med ezali na yango. Bien aimé, defi oyo toko longa robi, somo kote me elongo na bino. Yango na zo yebi sayo, Eglise ezana bezo ya kosomba lopango, potos a la stable. Bisika oto zo futela, eza bisika ya mame mame, eza bisika ya keye zongi, eza bisika ya simba benda. Yango tozana bezo ya lisungi na yo, soko zana 10 dollars, ozana 20 dollars, ozana 1000 dollars, ozana 100 dollars, ozape na terrain, ozape na lopango, pesa na musaya na nzambe. Ezali alliance, oyozo sala, ya yo, ya bana, ya mobali, tina 4e génération. Dieu se souviendra de toi. Nzambe tangwa kufungo la livre de souvenirs, akomona participation na yo, oyo sala na musala na ye, ofrando ane ko telema, eko ganga na tango ya likambo. Yango naza ko motive ndeko papa, ndeko mama, yaka pesa nzambe, oyo obongisi pona acha parcelle. Na pesi bino merci ming. Tozala ki ebele kuna na prière, ta pesi papa Simplice Kaniki mbote mingi, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Mama Geneviève Kikunda, opambolama. Mama Jenny Sam, Yesu apambola yo. Nzamba pambela yo, ya strong makenda. Nkolo apambola bino, mama Isabelle Zemba, pambolama. Mama Muzi, na pambola yo na kombo na Yesu. Mama Bibiche Longome, opambolama. Mama Rosalinda,
pambolama Yesu apambola bino nyonso tozala ki ebele pona lokumu na Yesu mama jetu mangala opambolama na kombo ya Seigneur Jésus Christ ne tomonani na attaque 11 pe tokutani lisusu na attaque na biso ya 22h papa Joao Pinto pambolama ndo monani mbala ya sima na 11h prière d'attaque bye bye pe évangéliste Michel Bisika Ozali, merci na choix na yo au sala ki na tongo na lelo pona tina nanga kolo Yesu azanga te kopambola yo na kombo na Yesu. Amen.